moto akokufa olale linzete kokwea tikanga na bwaka miso nanga ikolo esika lobiko ekota papa sinanga na yebisa moto te ata na bampiaka na kota bonganga te mipepe mbonge na simba kaka konzima ayebi lisungia moto ezande vanite ata eumeli na zozela tunanga ona yebi epai na yesu nde lobiko nanga ye ezali Bona. Shimboki. Boyo okama Shimboki. Il faut comme ça pour première fois dans mon film. Adana pengwa na ngai. C'est que yo pengwa prenga. Ah, yo to pengwa. Tant ma pasteur remoti na ba croque à jambe. Na pengwa na nga. Kono nga menga love na petit continuer ou tout tike tout ti h. Yo na uti na wake parler na moni na musika obi comme singa mal. Bon matina ba niveau ba h. Tami tete en sous petit fond na tiena palente. Aux invités. Ah, nga benda na nganzo to ngalo malo nga. Boni ba frère Rico. Na bi nga frère pour Jean Antoine de to kabwana. Ba fo ba jeune to sola souté to kutana te bon ponde ba pengwa na bango. Obi église na sake ba pengwa. Mais ali bino bando ki na ba bobe bana. Pour qui songi ya to ke benda to songi ba obi ke boda ba songi. To bando ba tele tomba nzambe ki songi yo mono ki songi. Tizai songi ya. Nga udada na pengwi. Mo na fanda na bate ngalo loso na zongi ma pasteur o ya mangama bino pina boda pina yipanza. Oli bando ki makamondo ki na ba un jour to koma rabo. Na sepela uso ata na mambo église te po taga ba frère Ridi bango ba lova kabiso to lova te danger pichana taka nde na linga pichana ebe boya kindo landane pichana frère Ridi tu longo ba frère Ridi na serse na ba continent na kutana na bango nde ku ba hotel taga na panza bango na nzela na zwa pichana na kenda na idata pichana andima tanga me pichana gafa aloba ba bêtise mo ben salité mo o rolo bananga te onga na songi mako moko tamambu na bango ya tena si yulo bia na palin na mo gérer terrasse mo bona biso ba petit mo ba mo mabe wa bi ngo be kiri mo be chaba chuba ko mana na peso lo mo bien o love na ba castel na banko nyon fezalim ami golo na omi na nganko ya ami na nko yeah boa ki sa mama si ana naweza mama d'église. L'autre ça vient à biso comment on doit petit moi bien au lever na. Ya boyo comment gérer terrasse au tata li soloté. Ya no yi bande ni taka na kute no ndai ku sire pour na ebete do kuta na. Boyo ba palete. Paleta. Ah. Je te pousse à l'action palais. Oh. Ya ngade kuna biso na mekimela po ser mimi ba biso. Marina moni. Kama na ngaso na landio la vie au tianga na berere ebele. Oko tianga na berere ebele. Na ça qui est d'accord ça zambouyer. Rien ne nous prouve que Nengaye Awa a eu soi-disant divorce na on solo. Ba ye baka muto aza sérieux na accomplissement et ba promesse na. To banene gesho neti ba aventure. Gesho a divorcé le lot divorce est commis officiel. Il est maintenant un homme libre. Et puis tout nangani. On a bisenga biloko ba prononcer divorce ko biso mbale pe photo balana officiellement. Il n'a même pas hésité. Tenzamba yebi. A hésité ko tout a bisenga bi je suis d'accord. Zamba ko kisi posa mimi limbisanga mama. Mama. Te limbisanga mama. Ba bolingo nyonso ba to bandana on est ba vie hein. Il y a encore des mamans qui ont mariage de maman. T'es gêché comme ça. Et tout ce qu'on a na sambouya. Aza vraiment homme. T'as la situation qui na sambouya. Nzamba lola. Badako sa omo na zongi ne kuna aye awa ozonga ni na azongi kuna soit disant zonga na mwasi na yosko makamno awa o baby fiango otelengani mimi okosala eloko na ti okosala te nzamba no te na pesa nzambe abandono bananga abimini il faut que pesa na ovana wana tuko check tuko tika na obima ndako wana abimi na kata ndako na ebisenga biloko bimi boye il faut que o divorce na bino koma officiel pour que ngape na zala
Maman, lelo toza divorce et salami. Na solo li nenga biso quoi divorce et salami. Nga pe naza pour ça. To bala officiellement pour nga pe. Désormais. Comment on comprend? Nzamba yebaka. Nzamba yebaka. Mona mama limbisa ngai. Yo. Zakate ya. Yo, comment ça kola l'église te ngomona nga mama sakoli. Ya tikate. Ezaka mama ya moto no yebika te. Pourquoi depuis ko se para comprendre que na pe pouye te amona pe. Eza question momo te pour la démentirande de kona yo. Na yebi mona mama na ngala yebi. Gesho. Bibi ya ko mona mobala yo mo sa ke lengirie ke kutuko na alidika yo yebake. Mobali na nga moko na minute parce que ça sous moi cité, je me sens déjà très à l'aise. Kava na ka loboko boy. Jour on a oyo kate. Kaka dadi ako. Zema bala tango. Ah la gauche, na gauche. Ah ouais. Ya ba Maria lelo ba kuma ka bonjour ka. Pardon. Tika no samba ko kisama mbongo ko kananga ya. Et c'est coquille mais na on dimanche comme colorant de civil. Comment nanga? Dadi fa pa mwali balo. Dadi mabonde ni na. Baby ya mona komeko banga binzambi nanga. Ese pedi loko penza. Kotela pe mobile na kati na kubanga peza pikite. Apikwa mi pa bimi libandele na. Yemoko. Sal na sala force. Ubendi singa makasi te yemoko. Tes garçons sont sérieux. On a la paix boé, on a liboué, on a moukiboé. Et bon, ce qu'on a mis minute on désaboué. Asa déjà un amouko. Asa esa sous maramte que je dois rentrer tard. On ne m'appelle pas lorsque je suis à la maison. Bilo qu'on a sauté ça sous thé. C'est fini maman. Yom to comme non, mère a parlé. Non, on a quoi supporter double humiliation. Parce que la première humiliation dans l'imisayo, ou bimisanga na saigné na balabala, ma ou na okima, ou ebsanga ke geshoriete. Aya ka kutera anda. La deuxième fois siko yo, non ne me touche pas. De ko la ba lirote mimi. Ko la ba lirote. Ah, ko be ngano ne manité na ba tendresse wana non c'est pas na ngote. Hein? Humiliation maman na bino seleki o mona bien. Na lingi na ngani surtout za la officialité accéléré. O longo na été, maman bino ba ni jour wana. Ozana na bag, ozana na bag jour wana. O longo liné, mais o divorcer na muté. Oh, maman ne va pas gagner là. Il faut qu'on ait ce qui est qui les mettre là non mais yo comment que maman biso respect tata muki tasco zelasco on bimisanga impoli dans une année bien on bimisanga impoli pas maman non yes on a ce qu'on nous à partir à l'élo on a ce qu'on a été on a na flat ce que l'union na zonga kuya kuna na ligne au divorce officiellement pour divorce na minisa officieux pour nous prononcer en côté ils ont que mbano le dans quelques semaines à basalango maman na bino ba officiellement mon ibilo mususu batu bayeba ki na ndenga mabete chéri batu bayeba ki na ki femme mariée combien que tu salité na na sala on anda kuna ki na hôtel so ce qu'on dit ba jusqu'à présent yo mo bien très bien est-ce que je peux dire que jusqu'à présent bino bozo humilier mais maman na zaka maman na beau été mais humiliation na aussi non chéri ngande muna lingio talanga ite mani. Hein? Moi si ni na ko ma obi ke to ke ne pas to zonge pai ma benyo surtout ya couple na nge utika pa na ngamoko soki lelo na comité na ba niveau ke na décider ke ngai na gesho to divorcer ezaka pona bolingo oyo ni certaine manière ka ngala memelo mabe non chéri ngala fi mabe no si uti pa na yo donc ngala na memelo mabe c'est ça non chéri ngala muta misala maboko na koka maboko na nge vanda boete na mono nze maboko na nge zo sa musala ti hein non ah, je t'aime beaucoup, non, c'est pas un honte. Je t'aime la humiliation, et t'aime la escamote. Ah, laisse-moi piquer ça, on se voit une application. Tu vas regarder, c'était pas ça. Effectivement, tu vas changer, et puis changement, mon coboye, soudain, on s'attendait à un côté. Naibisio Gesho a commis deux personnes différentes. Gesho Naïba qui est intentionné, un homme doux, un homme compatissant. Gesho Oabandeko se faire comme une victime par rapport à mariage Naïe. Naibisio, il a totalement changé.
Gesho comment violent. Gesho comment insolent. Gesho comment na ba jet de main. Na biso alaki singa vrai face na ye. Mimi, Oye barakiko motema mutu na kati. Ezakelo mususu ke maluwe bimana mnora mutu. Nzabalula. Na ebite. Obetela masola frère Gesho nga na yebi. Tous obetela masola frère Gesho wapi. Frère Gesho ka moko nga na yebi Mimi. Marina na regretté d'Acosta na ngai. Si on a ok la kata yo. Oyebi ke nakomi pena na point yango, nakomi pena na point ya regret. On otala na binzambe soki na yo kelaka Marina. Gesho sali ba de nani d'Acosta nga sali ba démarche nyonso pona zon sara mtema sima. Mobile na nga linga ya solo. Mimi songa linga kiote. Amso ngena bando pesa conseil te. Lokwa nzambe mutasaki kati na nga. Na veso Mimi mobala vie na oye wana. Mimi oyebi no souffre pour d'Acosta lelo aza oaza d'Acosta. Si bitima ka boy. Fa Gesho. Na moni kilo kwa bon. Azupele esika pe oboma nzoto yango ovandi. Mais lelo yo fa Gesho ngo alongo nebita komi nyama. Fa Gesho komi gozo maboko na mi bale o likona yo Mimi. Marina, Gesho mangala. Donc on simba Bible. Yoko ka Gesho na mangala Marina. Gesho le lokate la Mimi mangala. Gesho akokufa likwa Mimi. Gesho Mimi akolo ba demote Gesho salimbala moko. Nakomo mituna nanu. Est-ce que ya solo pendinga moi sina nda kundaza na comportement mabe? Te, eza moi sina nda kute to condamner moi sina yende pamba. Eza Gesho za mobali mabe. Azaki mobali mabe. Gesho za mobali mabe. Siko azokosa na sima mwasi. Pour mi bale bele bazala boy. Mimi na bondela yo. Mimi yo posano peka bozano ka bolingo o s'emporter na bolingo. Nga na bondelo combien de fois? Mimi tika. Mimi d'Acosta ye. D'Acosta la nangai. Allo banini. Abenga Mimi olingi même pas ko sentir d'Acosta. Lelo to suki wapi. Lelo to suki wapi. Otiki ma d'Acosta matisho avion zungi susu. Mais est-ce que d'Acosta yesu Kinshasa? Mama, vieza moko. To sala na bouillon to peut to chena propre. Te o nyonso yango to sala les avis. Soki lelo koto zo mona ke eza ngana biso ngabi eza nzambe ne mutasala ki akuta ni sona ye. Mimi nzambe na pasali ki alongoli d'Acosta musika mboka musika. Aya zongisi suna sama kolona yo. Mimi wolo na maboko azoba lelo to suki wapi. Mimi lelo to suki wapi. En tout cas na vana na de mobali tena ke nanga ba prier na ke nanga luka na teka nanga na kota kotela batiblo na vana ki meke mibali. O mona frère Gesho alati linete azwi Bible tina lipeka veste ye wana bi o mobali. Metala lelo. Na eloko lobate. Na lobandeti nini suspo. O azaki importe yo wana ki. To sibika nde to kanga makia to fandas. Siko to sani. Mimi. Mutu akendaka bongo te na bolingo. Jamais mutu alinga bongo. Lelo to sukiwa. Shu ezate. To sibika supi makofi to zwa kakati. Siko to loba suni. Potolanda sud d'Acosta na mboka musika na mboka kuta passeport kuta na zana muti yo mto akuta na ngata passeport kuta ata kuta lobaka carte de l'été nazo blessé te nazo biso vérité Mimi yo nyoso za faute na yo. Tu sais que je souffre déjà tant on va koloba français te tout le c'est important koloba français te o nyoso mo mto luki angote ba souffrance o nyoso mo mto luki angote ngapete poza kati po yo mto wana ko encourager ngana kati na kati ni ngana na lobaki poza na frère Gesho na nenga mabete. D'Acosta ya ki fa okende na yo. Mobala batu vanda na eka isani ezaki na ndenge malamu. Ndenge msuya malamu babima na mtu ezaka ndeni babima kana mtu moko. Mimi. Bunga na biso okwena bolingo bongo. Yepo kende na bolingo makasi. Ngatina ki okoya bongo. Ngana be bozala ka poisa lobi jeté. Mais o tchata ko ko bisanga kama na ko linga na ote poisa mobala mu. Mimi ngozo ngana permanence. Te ngozo ngana permanence. Kasi yango eko mo monisa ba filmi. Mimi, tokoma osambela papa tozonga biso so pa dadi na ndako. Yo kasi est-ce que pasteur Nengazan ebi ke na frère Gesho bofana ndako moko ebi ke ebi nti akasi siko yebisanga obi bakuto vanda ndako mo ese mama ngo ebi ngo kutu fana na yo ndima na oka makofi ngo zaki mbala batito so ndima ke bon kaka mtema yo bozwa ki so pe ba ji problème te ya manto ke na ka to sambela na ndako dali so pe mama ndima ke ngande ngaza bo yo ebi ndako ngo bien deux chambres kongo mobimba na ndako moko donc kanga makaka sho ezati.
tongo boy. Mama. Mukota koza. Oh, bon que tu n'es na kati. Mama na kuti yote. Ata na tuni kuna na tuni aizaka ndenge mona otu na mkonda kwa zati. Yo mto moni ezandenge mo, me mto tuni amoni ezandenge mo te. Ngaye yo mukolo ndako. Nana posa kesho. Azala nana posa nete mena yo tika bilone. Hein? Azala ka azali. Ngai nde mama ozalaka ya mwasi na yazalaka te. Na yebisi yo kaza awa. Ngai na yebisi yo kazalaka awa. Ya ona landisele biloko na ye. Po dans santé mko biloko avandi place mususu. Prenez baneno na scène pépé. La place on a dit boma. Oui, vous allez boma. On a zo biso ka. Maman na mpe respecter kwa maman ko. Ngape na mutali boma te pona tiki mapangu nyonso na yeka pona koloba kaza awa. Azate. Azaka matakenda kala. Benga mwasi na. Oh, benga mwasi na. Lokwa nga na mutali boma na wayebi soki eza awa yo zo bazaka awa te. Asa zo mwasi moko bavandaka na ye. Mwasi yango wana ngai. Ngande mwasi ona yeko yebi soki azaka suna ngate akoma vanda apa mwasi na. Azonga awa. Bon ah eza pa mwasi bazaka na to pa baboti na. Po so azonga pa baboti. Azonga mwasi na ya kala. Azate. Azana kati. Kende na yo. Alali wana za kati. Nandako azali. So azate to parier. Nani loko parier na ote mama. Na yebi kaza kati. Gesho alali na kata ndako na kata chambre na mbeto mwana mwasi wana bazaba ngombali. Oh. Basi ba prononcer divorce kala bazaka lisusu awate. Mama yoki nanga ko na mutali boma tendo zo bana kende soki sen pepe. Bon obo ya to parier pa nyonso tu na ko yaka ti. Obo ya to parier. Nani loko parier na ote pona yebi yote na za na posta ya muto azana kati kuna bima libanda. Maman s'il vous plaît ko na oza mukolo te maman nazo respecter s'il te plaît oza tongo. Yanki mukolo ngoboloba siko nani na boy age nanga. Mais on dit que quelque chose. Na kata on a stade. Kasi na kati kuno tala soka zate obengi ngam tali. Azate ngam na lali mutasuka na kangia wa. Maman kota na nute ko so peut transporter pour ko matina kata chambre ngo. Hein? Nzambe langaje. Nzoka ndaza yo nala kawa. Nzambe. Oh, tamu to yiba na sani ne moko. Oh, bonjour madame. Moi so ayo lo bananga keke. Eh, Saint Christ. Bien bo samela na ye. Oh, qui passe on appelle na yoka. Oh, gesho. Gesho nzoka le. Eh, na comprendre que yo qui passe on na yoka ki. Boso mon Dieu c'est rabaissé na niveau. Yo la ka. Yo la ka. Non, fallait ça officiel, ça la officiellement. Pourquoi commission na cachette gesho? Alors ba yebisanga nante. Abanga maman pour maman benga. Okomia wali. On pose la question. Bon, yo comment aw? Ozonga aw? Asonga déjà là déjà. Nzambe nanga yiba. Azolia biloko azoyiba biloko na sani na ye moko. Nde ozongeli suko sana mwasi na yo. Mais poni yibisenga ka mala moko te gesho. Poni bisenga te ke ozonga na mwasi no poni ngana kango ta. Gesho ngande mto sali boy. Yo mona mort. Eh? Ndeni oyebiki ya lalaka. Ngana yebiti ngana lalaka wa. Mama kota ba yo solale. Oh, Nzambe. Des soirées quand il va vendredi, samedi, dimanche, ça zone. Ozo yiba na sani no moko tondi sakate. Oh, maman pourrait mieux ngo ma kasi boy. Nabi oye ande. Tipo siko biloko na yo zo seke tu veux pas na endenge ni. Gesho. Poso zonga no aw. Non na finga te. Okoza mbali liboso na vina na finga yo gesho. Mama après tout mbali abato finga endenge ni. On pose la question na. Kwa maile toza soba mobali. Yo lokoza mobali atembe. Poni ebisenga te kozonga na soi-disant. Mwasi oyo monaka ke azaye malamu te lela komi angelu. Kola tsanga alliance te. Seka kuti mabe pa na yo. Akuti mabe. A préféré mabe oyo ya muke oyo. Makamwana te wana. Ano makamwana. Ah le belo te. Ah zongeli ka le kwa sanya salite ba sukuli te. Maman aussi si. C'est bon, merci ton 10 000. Azongi ne kapimba, moi sali bien facilité oye na ba bagage ne. Ma, kosa. Mimi, moi si moi zanga charisme. Mimi. Mais oh. Mimi. Ta mobala obenga. Mimi. Yepe Mimi. Ma passer na ngape Mimi. Mimi pe. Ici vous a sérieux te?
Na ma passé. C'est était na bani banana. On a ma passé au côté de mon bouzou. Kasi ngote. Zo te écoute. Geso na kawa. Maman, alala ah, yaba 2 mois en wezo kinda lala ha. Sambe na ngai. Bo batinda ko lala mabe. Yo lala ko panzania. Oye bate, aleka sota na yo aleki. Sambe na ngai oh far desina STT. Donc bozo kota nga zo yeba te. Eh mimi moi ça zanga goût. Toi tongo. Kolanda moi te mutanta garder band. Malo comme solo be salo ridicule. Comprendre? Et qui t'ande yo. Yo bambi yo. Mutu na soni. O bi ko yo ko conduire berere be maman. Eh. Ma montagne. Et là toi si ma pasteur nanga. Je préfère pas toi. Ah, Geso. Il osa sans goût hein. Moi je manque de respect belé boy. Moi je ridiculiser kiti sa yo. Geso. Oza li papa hein. Wa penda li papa so oza ki sapatu me baluka yo na fête. Mais oza li papa oza ka yo banolana ka mimi poza lokwa moto banokene na du anomemo na douce. Maman, papa, là, la considération sur le quoi va parents, le quoi va boti nanga ya moni monter. Pour nanga besoin quoi va parents biologiques nanga. Peu importe âge ou besoin, mais vous m'avez accepté dans votre foyer. Peu bosunginga lelo o na santara sous vide ba parents nanga te à cause de affection na amour au vous présenter ngambo. Moi, je suis désolée. Papa, je suis la salle ma vie parce que la tika da web sabino te que relation yanga ina na frère Gesho. En fait, ezala quitté mais ekoma qui dans la relation amoureuse. Pourquoi? Parce que moi je savais que frère Gesho, premièrement, était un homme marié. Et deuxièmement, l'intime au salade du ternaïe. Pendant qu'il n'est pas Aza marié. Alors, bino boye ba relation na te parce que na bande ko bombe la bino ngo. Siko e ko mi babiso na place. Ça mimi fungola mungongo. Funga mungongo. Olo bana sepa. No ba bien. Nde nazoki ndako wana na koma ifuna na koma ikovanda kuna nde yaki osala ki tolinga na mama bafutelenga ezaka ti afutelenga tu continues l'histoire na 5 ans répondre nga te continue l'histoire continue papa au début erabaki ezolanga ndako c'était pas pour des relations amoureuses ayebisenga qu'il voulait juste m'aider linga na nzimaki et puis après parce que tout le monde passé temps ensemble, et moi, il venait passer du temps chez moi. Il y a que ça, tout est au couéa. Tout est au couéa, la relation à moi sans mobile. C'est vrai que j'ai connaissé sa situation. Mais parce que tellement qu'on s'est plaindre pas dans et au fur et à mesure, j'avais aussi commencé à avoir des sentiments pour lui. Mais c'était pas étant marié parce qu'il était parvenu jusqu'aux procédures. Il y a divorce. Il avait divorcé de sa femme. Et puis après le divorce, a commis sous ko tricher, ko yiba et na moi siné ba commis ko yiba na li susu. C'est-à-dire quoi? Avec qui? Avec sa femme, sa première femme. Donc bazongana ki ba commis ko mona en secret, a commis ko kekola la sukuna na ndakwana. Et jusqu'au point où nga avana kutana frère Gesho nga zala na fiancé na ngai oyo. Nga mom na futela rebi mama kenda poto. Les garçons, il est rentré juste pour moi. Mais malheureusement, il y a la katanda ya Gesho na boya kutu ko sentir. Alors que Gesho maintenant sanga ba bandi parce que de la même manière que bande ko tricher nanga de la même manière tant comme nanga comme ko tricher sous na moi c'est na ko divorce qui n'est déjà. Si le garçon a azonga ka bo suite ko pesa sous te maman. Gesho ko singalo ngana ko ya gine mo.
Mimi fanda. Mimi songa fanda. Vous voyez, fille, Mimi, connaissant la situation, s'il te plaît, connaissant très bien ta situation, on voit qu'il n'y a jamais qu'on marcher dans ma bêtise. Il fallait qu'il y ait des camions surtout au taille de l'ensemble. J'avais des passages publics, excusez-moi. Parce que on dit que vous allez l'entrée à Makambo dans une dans le Bachiko. Ésaïe 5. Ah, yes. Franchement, les enfants. Au Kimi, au Linisu, au monde dans la terre, tout le monde est-ce que ma fille, il y en a Geshu? On a demandé à frère Geshu. Est-ce que le frère, Makambo Yozulu Moussala, et Zakaka, pour na bolingo oyo ya kosonga bato za nango c'était juste de l'amitié. Mais non. Vraiment ndenge na debe lobi que considérer ka biso loka ba parents biologiques. Tu allais quand même nous dire. Mimi na epsa que oyo nyonso ngi comme loye bisara solo la nanga. Est-ce que ozoki atata? Ata pour nangate, fallait dire ça maman. Ça tangai. On a boté, tu peux son abota kayo. Quand mon lobby. Maman, ne dis pas ça s'il te plaît. Belle. Je te conseille toujours comme maman. Si tu es dans votre histoire, écoutez, je vais te dire une chose. Ma fille. Mais j'ai dit, donc, Batania surtout ne m'a pas dit que on soit capisso qui le coup là, batu moko soit yo kaka moui. Ba parents moko o kaka ba jo moko la yo, ba jo quelque part, tous ça parents biologiques. Nous sommes des parents biologiques, nous sommes des porte-à-porte dans mon thème. Ok, maman. Écoute, la Bible dit dans le livre d'Ésaïe, chapitre 5, à partir du verset 20, j'ai lu, malheur à ceux qui appellent mal bien et le bien mal, qui changent les ténèbres en lumière et la lumière en ténèbres, qui changent l'amertume en douleur. Écoutez maintenant, verset 21. Verset 21, la Bible dit, malheur à ceux qui sont sages à leur propre yeux et qui se croient intelligents. Malheur à ceux qui sont sages à leur propre yeux, qui se croient intelligents. Tu m'as dit ça. Pourquoi ne pas dire ton avenir est meilleur? Tu dis là maintenant que fiancé n'a eu Yaki. Oh, je sais les makamounia surtout. Et au Bengani, pourquoi? Parce qu'il y a un frère Geshu. Et voilà maintenant, le résultat, la bêtise au Yosali. Papa m'a sangana sali. Biso to benga ki Geshu. Pour tout ça Geshu. Est-ce que vous avez donc il a nié catégoriquement. Maman, comment est-ce que tu as autant de Vraiment. Pour le frère était venu ici.